na kubwaka na famille. Yesu na utana yo na kutoka na kate. Yesu na utana yo na kozanga bilamba. Yesu na utana yo na makola mopala. Yesu na utana yo na les bons samaritains. Yesu na utana yo na kolela na nzela. Yesu na utana yo na kubwaka na kate. Ngala utana yo mosika nzambe. Yawe na utana yo mosika nzambe. Yawe na utana yo na banshene forcé. Yawe na utana yo na bambusizila. Yawe na utana yo na bamangengenge. Yawe na utana yo na bantolo. Kala lelo babobina simbikisi. Kala lelo babobina komisi. Wenda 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 Wongo! Adi là, je parle de Kibola Bola. Kibola Bola est celui qui est ni chaud, ni froid et qui sera faux. Donc, il va continuer à me soit pas au prendre conscience de eh, maman est dans le mutatale a dit moi si quoi? Zora mutumnene buena bonwa Thompson. Aïcha, eh, moi je te parle, tu restes concentré dans le téléphone, dans le téléphone, dans les gars à valeur quoi. Et qui est comme toi le banayo. Eh, yo kasi tongo kena libala no un jour ngam no gelambe lokuna. Yanga mo mona ndena potana na ngwa wa. Donc on est là, on pense on est là, maman on a dit bala ko lo babongisa ko on a pena na kena sa maman abatan wana hein eh Aïcha c'est responsable hein yo qui est c'est responsable banda ko zala mo pa bino pour se apprendre à té est-ce que muso ke na éviter on s'appelle moi si mais ya mikate moi si mon père ya mikate pena mikato ya pate c'est comme ngai wana ndeyo et là tout na saini yo so salika hein eh on peut sortir le téléphone tout oh mon frère on va sonner vraiment calme mon frère bon bino bon surtout biso Dieu fait grâce hein nous avons ça n'engolo maman pasteur aza bien maman jolie aza très bien aza ne bien azali na ye. Oui, moi, on a un katanda juste un abîmé parce que pour que on a bien fait de l'angle de bande. Oui. Maman, eh bwana. Na cheki 4000 na ngai yawa mama na ngai. Na lingaki na kinikufuta na ngomwa nyongo mo mena zo mona ngote. Ngamnazi. Mama. Wewe kuli mwizi aye. Nani? Uyibi akota kina butwa. Kasi ngana yoko ki mungongo moko na butu miri pidiu. Ngabi mabata bakeye. Donc ngana lobi mame mabata bakeye bolo wala pe siffler ezalaki na mtu ambeto na kwa yake na shia mbeto kuna nani bona osese odia oyebi modero totala kana théâtre mutu moza kadi bando ya yaka mingi fufu olingi kodia mingi kasi musala pe musala kate
ozoloba nini naza oyo koza koloba esopa mon amour oza koloba nini oyo mtoto mwanamke bibi yake apako anani bato 4000 kwa hapa mais anaibi te na kasi unapatuka bango na we naye mwezi katumba alakidia ba ako sala bwana ozoloba nini bino beso ayelo ngoloba sio na biso mungu mboka na biso père na zwila na saka mère na somo eloko na dami pakwa bimeka tingelo tenga kufa nzala azwimba ngona yo moko pesi akamati ngambongo akamati ngambongo mwana mwasi ndeko so mona boye asengite oyo yakende ko pakwa akeko yela ngai muto ayeli ngai sikoyo pakwa boyomba pakwa iko kolinga kaka shakoto bongoyo donc mwivi sini mwizi oyibi na yibi te na zushema koloba mama mwiki wana te akeko lokota ndumba suka ipa wapi kwa ochenga na ndako ko yibila ngai bela mbongo wezala ke pa boye ni nini mama na yo esopa moni mama esopa ozo mama mobali noyo azalaka nganga kala ona kobetsa jeke ngama ko nena pekisaka yi. Oui, bonne madame. Vous allez bien? Oui, nous aussi par la grâce de Dieu, en tout cas ça va. Nous avons battu l'année. Nous sommes ensemble ce qui est bien. Nous avons pour la retraite. Donc, retraite, au moment où la prière est belé, tu as la caca. Situation de Nézali, il faut normalement prier. Un témoignage? Oui, parle. Oui, je connais. Il y a une situation, il y a maman, des araki. Oh, gloire à Dieu. Ah bon? Ah bon? En tout cas, nous devons rendre gloire à l'Éternel parce que nous avons bon. Un témoignage? Oui, parle mon frère. Parle. Oui, oui, ça quand la situation à maman, il faut sauver entre moi ou maman la sauver. Donc les deux sans problème. Oh, gloire à Dieu, je remercie. Merci Seigneur. Maman Julie, moi je suis avec maman. Frère aimé, yango na yebisa kabino bana nga kokanga makaka na nzambo e frère aimé. Yango na yebisa kabino langage nzambe eza langage moko te na ba médecin. Ba médecin ba ko mona négativité mais pas nzambe ezaka toujours positif. En tout cas nzambe ya kumisama. Donc moi na botama sans problème. Et OK. Ah, que le bon Dieu soit loué. Vous pensez comme vous. Guimaël Jemela. Et Tchindela. D'accord, c'est pas un problème. En tout cas, je bénis l'Éternel, le Dieu pour ça. Tika nzambe ya pambola bino, tika nzamba zala na bino toujours longo. Tika nzambe ya bundela bino bitumba nyonso oyo komona na pezangi komona na bomo ya bino. Merci frère. Nzamba pambola. Merci, OK. C'est pas un problème. Maman Jolie. Tu sais quoi? Notre Dieu que nous servons est très merveilleux. Notre Dieu est très bon. Tu connais l'histoire, il y a un frère aimé Tchindela. Moi, c'est Jenny Basinga, au Bazan la France. Tu te rappelles bien. Tant que Bengarangaï, que non, moi, c'est Zémi, il y a terme, et puis il y a des complications. Mais médecin, et si comme on a fandeli, il y a un risque. Soit moi, akufa, soit maman, akufa. Donc, la possibilité pendant que nous sauver et Moutoumoko. Mais Dieu a fait grâce. Tant que j'ai situation, j'ai fait 3 jours de retraite au bon de la Ponabango. Et aujourd'hui, Dieu a répondu. Et Dieu a répondu favorablement. Oh, j'ai béni le Seigneur, notre Dieu. Il est merveilleux. Là où il y a des complications, nous interviendra toujours. Naïbisi, maman, situation et ça tranquille. Mais vérifie d'abord ton téléphone, peut-être qu'il a déjà envoyé le code. La situation est tranquille. Donc, Nzamba Sali, Aboti, moi si Aboti est normal, césarienne, des complications, parce que Nzamba intervient. Mais vérifie d'abord ton téléphone. Vérifie mon téléphone pourquoi? Peut-être qu'il a déjà envoyé le code pour l'offrande de l'action de grâce, papa. Moi je ne sers pas Dieu pour l'argent. Dieu me paye, il sait comment me payer. Mais la bonne des choses, c'est que le frère a fait, et c'est à reconnaître la grandeur, la valeur, la bonté de Dieu. Arrête, mais pourquoi tu fais Boniko?
Nzambe et moi, c'est avec un terrain. N'est-ce pas? Il a envoyé Jésus puisqu'il avait aimé son monde. S'il n'avait pas l'amour de son monde, réponds-moi, toi qui es pasteur. Hein? Oh. Et on se montre dans la chair, non, tout n'a pas de alléluia, amen. Tala, elko, kusakana ngate. N'est-ce pas kusakana ngate. Salaka musala, bah tous ceux qui ba mbazu ba résultat ba témoignage, il a un ba dim na action de grâce na lia kanal lataka. Na ko koma kisimbi na katsanda kuna ote. Tu as souffert, tu as pris beaucoup de temps. Tu as vraiment investi même ton âme dans la prière pour le salut à la famille wana, pour la délivrance wana. Aujourd'hui, Dieu s'est manifesté dans la famille na bango. Tu ne sers pas Dieu pour l'argent. Tu ne sers pas Dieu pour de l'argent. Tala, ce qui pasterait, ngaiko. Que chérie, je ne serai pas au lit avec toi pendant une semaine parce que il faudrait que je dorme par terre pour la bonne de la peau. Je me sacrifie aussi. Hein? Tu méprises ton toit. Toi là, tu méprises ton toit pour prier pour les autres. Hein? On a dit une action de grâce. Ceux qui ont reçu tes oreilles pour nangai. On va écouter. Tes oreilles pour nangai. Écoutez. Mon icône, galate kenda. Yo galate ça il a raté. Écoutez. Oh. Laisse Dieu nous bénir. Alors, il y a la part de il y a la part de Dieu, il y a la part de l'homme. Quand Dieu bénit, retour, il faut Zala papa. Au foot, on laisse Dieu faire sa part. On ne peut pas forcer quelqu'un. On force à tâter. Action de grâce, après avoir. Attendez, maman. Après avoir causé un résultat, c'est à ce moment-là que mon l'action de grâce. Action de grâce, il peut aussi rendre à Dieu, comme Paul est tenté de dire dans le livre de Ruth, chapitre 13, verset 15, de rendre continuellement les sacrifices des actions de grâce auprès de l'Éternel. Pour la zara locataire, pour la foutre la bana minerval, comment on a Bible été. Hein? Non, toi la bana te foutre la minerval, toi la toliaka. Moi c'est pour la zara tchakabelo. Hein? Pourquoi tu ne veux pas comprendre? Oh. Moi c'est yebaka te asengaka. Moi je suis yebaka azali anti-valeur. Moi c'est yebaka azali anti-valeur, azali na tina tena famille ba komona epé valerité. Ta bongo ko basalanga betu tala nge. Betu bamanianga twena. Ah père. Kati kana mon commandant. Mon commandant wena betu bamanianga twena. Un crocodile rose. Vo kati kana sali de kindo kikiani ngeje. Ka unazengela munzo yiki. Na lié non ça ba digestion na bosela na ba. Okumela te soki penga bina kota na crocodile rose. Na mibongo na kindo yo. Yebe pete. Na ba mona ngati na kinga na ba kindo kyo na ponga mona kota ngotro. Pour nous danser. Oui. Papa ye, dalesili. Papa ye, dalesili. Na moi c'est mon yibi. Papa ye. Papa ye. Dans machine. Aye di serena ye. Go free. Ouais, on va galette. Eh bien, on s'en va gaufre, on s'en va galette donc elle est le moins bien. Ça là, ça va gaufre na merde, nous nous 4000 mois na lia na zo loba fort. Sinon biloko c'est. Et là, vous consommez dans votre plat de chat et bacas. Et là, vous bien. Na te ka te ba galette na ngai. Merde, nous nous 4 chats ba mon plan so biloko ale loba fort. Pour machine on moto boindé. Mais ba meka ka, oui, te so biloko eti appareil électroménager ba meka toujours na courant, ba ke ça, ba ndene ça. Na moto. Bako, vos manes se weza wa. Ndito ko vingila. J'appelle non. Tu as qualité. Lona bando luka penzande et o kamuna. On va essayer kasi. Pesa sachet na on a côté. Maman, uzana posa ya emballage to za posa ya produit. Mais emballage kasi pona concevoir en mobile. Ngana zama mobile ba pesa biki bakabelo yango pona marque o mosinda dingaki. Na poni marque roba na marque yango na pesa ya we za suya ba brésilien. Yango o za ni brésilien. Comment on va côté que le que zanga sachet. On va ta sachet to là c'est là qu'on a mutu. Aboni boy ko. O ganga nini? Papa. Mais sabotage na mission libanda lingwa. Weza. Ah papa sabotage na open na bimisi yango. Oh, il a un hotel comme papa, bon, il peut y oh, il a un boy. Il y a pas de il sabotage, il y a place, où t'as oublié. Papa, sabotage, il a un et ça, oncle. Tu gagnes pas. Bon, on a vu, c'est tout, on a pas de maman. Vous avez un peu, c'est très bien. Pako. Yakuza esanga tango za zonso na konto tango na yibisaga yo. Ngai soke kusambila te. Nde yo kenda kana likelemba yake ndoki. Nde na likelemba yake ndoki na pesa ka yo. Kasi ngai nde na salaka magui
na liya baninga me ya yo na boya kopesa mi obosanaka kenga tata na yo makambo yo osalaka ngai mwana kaka ya liboso na bote ezali yo mais ton comportement vis-à-vis de moi ton père ça ne tient pas vis-à-vis de moi ton père tu es anti-valeur. Maman. Non, là c'est ça, Paco. Paco. Papa, vous exagérez, papa. Vous exagérez. Là, ça fait qu'il papa. Bonne boyko. Kaka ndako ndako. Mina bosa ndako ofele na na traite. Vous avez maman na yo esopa zali wana ayebe. Na kupesa yo facture banda. Manevre na sala ya kuluka kuzwa maman na yo zwa zemi na yo. Ndenge na sala ka stratégie biloko na liaka poa na sanga na mama na yo ti obota mina maternité obimi classe dépense yo obike chuchu na zana boya zaboya ape na zem ninga zana boya ana koko na kata libumu na zana ngona boya okumi ko baba santa bu obebisana ka mona na libumu ngona papa oh ezala ko siseme vile pako wangu mama cha pako olinga ko dele lokone na koteli yete esopa na koteli yete zo monu sedi andi ndete voba seki ngatata na za koloba olinga ko dele kam nini Bozoba no yo na mwasi yo zwa oyo mwasi ozwa azana mkumba pesela kama sanga wapi papa mwana mukuse lupango eko pasuka comme ça yo la maman oza parle na bino nda kufuna botikela nga koto yo eza terrain vide na sama na lingi koto ma batana to cha mira to kabwani nengwana na mukuse za nengwana sasa mala lezi bunko bona nda na pepa de pas de bisomobo mala lezi bunko pasol pa ngai lupango ngati tatela na jina pasi ya unatera na kauka ba biso basi ba kende na bango ngana tikala pona kengela papa na ngana mama na nga mama na nga lo kaso ba mo boneni mama na miso mama na yo di apa so pengo ngai unatera na zwa na zwaka na unatera papa so mabete so ba pesa opong baby ke obote ngoza espace muneni ngwana obote baby so bana edimo temo na ngai ton état de droit il en a besoin ngwana kanga da chango mwana ozante est-ce que ozo kanisanga na nini so awa yo yeli mwasi na machine oyele plante mama na yo yeli yeni oh papa mwasi na yo sombeli na nini oh na sombeli lokoni papa na sala ngana na musala yo sa passion o pesa ngani na sala tâche ngana se pana c'est intimidation papa c'est intimidation ouais pas intimidation oh kishuna eso pa plata to bima plata ke so kapela ebi ke panda mnuka makelele yale kakabu plata ke so kapela to ke zo ile so le ngulu na kota na mashina mala mkuta mère na mnuka na otala te ngana 200 na botema ba kongo makambo za koloba ko pa na sade yo nini ndenge na sawa esida kofi deja yo na sima tikala mena ko kabala panga na mama na yo tutala soko ko vivre na ko na kofi ndenge na zadia o pako ade bona ka munuko tata bala sanda Bako, lukila kanga makambo na sawa muki. Lukila kanga makambo na elo. Papa na yeye azo kufa bako. Fera sei. Mama na boy. Neti ya lelo na sali. Na sali nini? Na sali nini? Tangu uzalaki na mwasi ya malamu oyo. Mwana mwasi omba. Oboyomba. Shushu na sali. Shushu. Monyina kama sema shushu wapi? Ah mama. Aketa kangai. Na zomba omba te. Na shushu na te. Na sali nini? Na sali na kama kama nini? Awuta bala. Papa ça facture. Na kufi. Papa ça kufa. Pako tika ko sala po. Shushu doge la ta doge. La ta doge. Tala de mwaka na papa na yaka. Kufi li susu la kufi. Yaka na papa. Oyo mtu manga pako. Na kufi li susu. Tika. Kufa te. Bo musa kufa kaloba kaboy. Tika na kufa. Mala bebe la kaja kuna ko fa no mbana ngapa. Lupango unatera uteka lupango unatera sasa ngwana ke kolokota soko nani wapi leo nazoka lupango ba fulama papa azaka tani makanista ko botama limbisa esopa mama esopa limbisa baba okele ko kufa tena wenda ye labate kala idimonde azaka te muna ngala ko lekele mama ko na ndao banda te papa yaka pako lukelinga makambo na ebisi mwana oyo azalaki kuna mwana mama shako wana omba bala yoke kozwa shako to bongoyo garçon gaulois aza nzoto mike mais ayebi musala donc soki otali ye na musala na ye différence akosakana te yango ozobenga aza na posa na ye allo
naza na posa na yo soki osali okota donc yo pesanga kaka nini position na yo kapela côté nini exactement place oza bon est ce que okoki koya na okozwa taxi ya kauka okiti na avant ovire victoire pardon yaka mpenza donc c'est un garçon que j'aime bien yebi musala mpenza non ye aza nde na kapela ya bonga nakosala na kapela est ce que yo ehinga muta non kapela bon en fait kapela eza nano aveni bato bavandaka wenze ezalaka wana mais côté ya baambiance wana la ça m'est égal nayebi ozala nokuna te nga côté ambiance wana ça m'est égal mais à part ça on a parlé de nani mama leki na bino wao nani ndeni mama leki na wao nani Rita ça bien yeah bonjour oyaji ka yo bizana mobali na yo bolingo benza boni oyaji ka mais nga na comprendre la te yo makambo no okotika nanu mwa culture wana te ya mbandaka yo na mobali no bolingo il fallait zani boni likambo ezali au juste non yo lukani oyeka mamo oyakika yo na mobali no bolingo ezala te oyebi ke fona bi da otanga misaplo kwa mninga na yo oyebi ke fona bi ya boni so zana yo bien so moni moi sina yo problème kita qu'est-ce qui t'amène ici et là on est ngai fona bi veo yo Gérard Basilo bazawa veo moni mo biso ata to utima ba kuna ba nini mais ma connaissance ba bira mo pasha bazali bonga na banotel la kayo moi pantalon jean moi nini donc ceux na comprendre bien ozui ba to rotalela donc olingo epsanga ko ozui ba tu ya o ba ko soutenir yo te mkolano ye na Gérard Basilo lelo susu baxi ba kombo susu donc ozo baxaka ba oyebi que plus de connaissances ça plus de problèmes natanga ke na respect bamboka mususu baninga basalaka azaka na capital azosala makambo akendaka intérieur azozonga mais ya biso lokola bakokende kozonga ezaka te moto soki awumeli mingi esika moko nde tomonaka bamakambo yo ebi te ngambo nazalaka na ye awa donc eza kutu makambo wana te donc bacomportement na ye wana azaka moto abakisaka kotanga bakombo bakuta oyebi moto mosusu akoya esika bino bovandaka mais akomi lokola ye nde avanda liboso na bino atanga bato bakota makambo na ye nga mpena nazotiango na motu te parce que j'ai beaucoup réfléchi hier soir et puis mikolo nyonso donc Rosette oyebi tant tozwi Rosette oyebi batant oyo tozwi na yo eza teke tamsu bato baomona misusu wana na famille na yo batunaki mpona mambo ya libala tu etu banini mais bazomona lokola neti ezodépendre na volonté na ngai te tozobima balokuta mosusu na Congo awa manque ya moyen alors navandi na réfléchir nga abi te tokokontinue kovanda boye te donc ezozala na volonté na biso te ya kozala tozobima baaventurie mpona manque ya moyen yango na réfléchir mingi sur yango natali nga bino nde eza boye fo nga nake koluka mbongo ya kovanda kaka boye ezosimba te donc il faut na voyager na équipe ekomobilize mwa moke bato na ndenge na kozwa mbongo il faut nasala tona déplacement moko nakenda ata mwa 2 mois 3 mois 4 mois nameka na okobose mpenza mpo donc omonaka moninga moko adeplace akendaki Angola ayebo asombi lupango moninga moko adeplace akendaki circuit toni abali donc mboka na biso moko na kati ya mboka na biso tokosa mambo ya bien te fo ezalaka moto abimaki yango bon nga mpe nakotaka na rythme akende na mais nakobanda nao na goma obetanga nde lisolo voyage maman il faut ça demander moi
Au fond, bateau nyonso ba. Donc yo ndé to vanda bozo mona ngomala. Ba luka ba balate. Société ni na limité wana na ba industriel wana ngai na kete. Na poids lourd, place ni na comité. Obi tandi de cela va Jean Vincent. Tala, maman. Na ngako kaka bongo, pe to bala na ka bongo, nzamba pambolo bala ngaka aozo pe mbongo ka ana Congo. Bon. À cela va Jean. Omoni eza na ndenga mabete. Bon, Rosette, na yebi que eza difficile hein, ya comprendre ngo boye, mais il faut yebelo omoko nini auto salité sur place na outi ko numéro auto kotangelo ba place na meki ko luka na ba limité wana ba industriel na ba poids lourd nyo surtout wana ta ba ville wana kutu eza auto passe pour na expliquer mais problème na ngeza nini écoutez s'il vous plaît tokoki ko vanda 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans to tala na bo lelo ko iko accepter lobby au supporter ngote ozomona moyo ga ndenge beta batu ko mikolo nyoso bomona awe lembaka omona matame lembaka. Donc tozo kola il faut to yeba ko racheter temps ngana lingi na sala ngoteke na sala pona tembele na kei na beti po muninga mo ba betela ngali solo minere za na Goma muninga neza yo mama minere za na Goma eza question ya bongo te loko nyonso tu ba tantaka nanu ko sala ko tante nini kuna basi ko nuke mona kuna baza bien ko lekanga yo calcule zaka ya basi qu'est-ce na kana tuna ndenge yo mona ngana kishasa mona ngana mwasi ni nona loko na mona pina na mwasi zaka na ngamu mama eza na hutuma basi te siko zo kendela nini parce que ngana linga ka bongo na yebiki anzamba osala ozwa poto balana ko kuna ka poani siko na yebselo moko yo go linga ngaka bongo me ngai moko pe kolo ngai na go linga pete na zaka na piaka boy na zaka na vigo obo nenza meponi te yango na siko nzambe ne mutatindo ke likakuna zwa opesa ote sike nzamba opambola te soko ke kuna nda pambolio oyebike ka na bible to bondela ko nzamba recommandaki Abraham abima po ezwa pe ezaki na ta Abraham ezala ta toza de lunga na hotel maman nazo faire voir yo eloko ici na soli ku tuna pasteur na epsaki na téléphone fallait to koma to sola na ye ngana lingo comprendre que ezali pona bien na biso eza makambo te o soki pona koluka nini to koluka nini mais soki lelo to komi na possibilité tala na zo continuer ko vendre na leki na place moko na ko zape na ndako na ngai to sala makambo na biso to vandi to bandi pe ko bota na ajini to boko la bango na ajini ba otanga na ajini te to ko continuer au vivre boite mama toza batu tozo sambela menzambe pa lobi ogolia na mutoki na yo c'est ça le jeu il faut comprendre mon dengo ça va Lisa Bonge Lisa Bonge batata ba mama woka lisapoe ilenge basi mibali boka lisapoe sangwema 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 koko wela nini na mokilie koko budela nini ngana ya sangwema nkala yitu kunzaba mangioka nkala yitu kunzaba mangioka. Le groupe théâtral Yokason, c'est un groupe à caractère éducatif. Président Tcheko Matondo Marasa petela biso lisapoe Yokason ya ya ingénieur Eric Bamba Yokason ya ya papa Adolphe Musiko Kumupa et maman Chantal Ngarula Musiko bafunga bachola baloba les boss Aldo Chibala bafinga batonga bachola baseka Bella Spécial Hotel Ayolona Yokason ya ya Stani de Panama Yokason ya ya Anyanga d'Ivoire Montero Papa del Foro Luanda bafinga batonga bachola baloba
bafinga batonga bachola baseka